Tobulisaka kaka ata mi mi franc nazwi kaka eh? Oh, yo mpe tika koloba boye 1000 francs. Ata mi 500 na na nazwaka mpo pasi eleki. 1000 francs osala nango nini? Eza mbongo moke. Kasi sikoyo tosala ndeni? Oh. 1000 francs. Nazwi eloko ya pasi ti. Soki moto apesi yo 1000 francs. Eh, nazwi kaka. Wana sans préservatif. Eh, likambo te mpo nga mpasi okosala nde nini ma soki ozwi boye te okobika nde nini mais soki oso ozwi maladi mpo na 1000 francs ozwi maladi ozwi sida e obeli soki nazwi maladi sida nakufi kaka boye bakundi nga na kitambo esili oza no na somo te eh, sikoyo nakosala nde nini ba réalité te mais nga luka mbongo na paka te nga luka mbongo na bon marché yo kenda no obulisa loba bien explique bien bato baotala o nga kenda na nga na bon marché yo kenda no obulisa na bon marché eh. obimaka no olingaka no awa te salite bamibali nde baza pe ah mibali baza te mais bandeko no babi babulisaka kaka ba 1000 francs yo 1000 francs olingi yango te eza moke te eza possibilité eya nde moto asepeli mpasi akozala sikoyo kuna obulisaka na combien na 4000 3000 mais ezaka ndenge mona awa ya ndenge na bango te oh, babika ba 2000 te bango bambongo ekolo na bango na ekolo wana mais bosaka mosala moko likambo ekolo eza wana te ya nde nasepelaka place na rosa bango basepela place bango barosa navandaka awa na kawele navivaka na via kindumba ya tambola na butu eh. Tambola na butu osenga passage combien awa na kawele passage so bapesi yo mbongo ebele ka 2000 awa pe mbongo malongi ezala te yo mpo olinga mosala ya 2000 nayebi ke eza mosala ya mpasi mosala ya soni oki ozwa mpe maladi likolo ya 2000 franc nayebi mm. Faut otika mosala wana parce que oza trop jeune ok naotika yango so natiki siko naolia ndeni Ta mi fana nani seka nalia matembe. Eh, siko bababi ya bolata ba ba préservatif te so Ah yaya, tala kaka eh. Nga kuna omeka nde komeka mpo naluka kaka mode de vivre. Mais osala no yango te, yo osala no eh, kaka mikolo kuna pasi. Kaka mpo pasi eleki Siko omeki yango oyoki yango ndeni. Ah nameki tala mosala eza mosala moko ya pasi yaya. Naosala kaka na pasi. So nazwi moto asunga nga na otika yango. So moto asungi olingi basungo na nini? Po bato baotala biso partout. Ata mwa mbongo eza na koteka na nga nayebi koteka. Oteka okoki oteka neti eloko. Oteka na nga ata mapa. Voilà, chers fidèles internautes, mbote partout bokozwa libaku ya kolanda Christina Rajab na kati ya Tindika Rajab. Merci na nde bozo s'abonner. Merci na ba soutien na bino na ba message. Merci na bato tout oyo babengaka kopesa ba conseil na bandeko na biso et puis kobenga mpo na biso ba remarque. En tout cas, merci vraiment nyonso wana tozolandela. Toza wana kaka mpo na bino komemela bino ba actualité et puis ba ba réalité oyo ezo se passer na Kinshasa. Tozongi su na Paka Djuma parce que bobengaki trop trop trop. Oh non Christina, en tout cas, est-ce que vraiment ya solo makambo ozolakisa eza vraiment ya solo? Toza na Paka Djuma, toza na Kawele, tokiti lisusu parce que bobengaki boréclame, tokiti lisusu tomeka lisusu koswana bandeko na biso ya basi. Bonjour. Bonjour. Hein? Bonjour. Bonjour. Pusana botala kamera. Kombo nani? Kombo yanga mwasi. Kombo noka mwasi? Mm. Mwasi? Mwasi. Oza na age? Ajena. Hein? Mbele age. Mama azikata bode. Oza na age nini? Bende 40. 40 40 enda. Na nini? Wapi eyaka na mizonga? Telema eza concentre tala kuna. 32 ans. 32 ans. 42? 32. 32. Po age na yo moko ozobosana ngo boye ndeni? Bon, loba lisusu mosusu ni. Naloba lisusu mosusu. Yo olobi nini? Yo outi wapi? Nauti Bwende. Oyaki depuis mokolo nini? Nayeki. Osali combien de temps depuis oza na Kinshasa? Nasali 3 ans. 3 ans. 3 ans. 3 ans. Sikoyo oyaki na nani na Kinshasa? Oyaki kolanda famille na yo? Oyaki koluka nini na Nayaki nga Kinshasa? moko kobulisa. Oh. Yo longwe kaka kuna ebele mosika obulisi kuna na Bwende te oyaka obulisa na Kinshasa? Eh, koto toya koluka. Oyaka koluka koluka nini? Koluka kaka moyen de vivre. Siko kuna na Bwende mpo banda kobulisa. Eh, bongo lizeze ebulisa kote nyonso ti. Donc yo banda kobulisa yango kala hein? Nabeta yango fort. Bete biso na lisolo ndeni osalaka elekanaka ndeni? Elekaka nduma kaka vie ya pasi kaka nde tosala tosala mpe baofinga biso mpe totika te. Osala yango mpona pasi ou bien mpona yo moko olingaka mosala wana? Pasi eleki makasi. Siko na bwende mpe ezalaki mpona pasi ou bien olingaka no kaka kozala bula? Te, na bwende kaka bongo. Siko awa obulisaka na combien? Awa tobulisaka kaka ata 1000 francs nazwi kaka. Oh, yo mpe tika koloba boye, 1000 francs? Ata 1500 nazwaka mpo apasi eleki. 1000 francs osala nango nini? Eza mbongo moke. Sikoyo tosa ndeni? Oh, 1000 francs. Nazwi eloko ya pasi ti. So moto apesi yo 1000 francs? Nazwi kaka. Wana sans préservatif? Likambo te, mponga mpasi okosala nde nini ma soki ozwi boye te okobika ndeni? Mais soki oso ozwi maladie mpona 1000 francs, ozwi maladie, ozwi sida e obeli? Soki nazwi maladie sida, nakufi kaka boye, bakundi nga na kitambo, esili. Oza no na somo te? Sikoyo nakosala ndeni? Wana somo lia. Naa na pasi ti. Eboko na pasi nde il faut omisala bongo. Kaka bongo ti. Nakufi, bazwi nga na kitambo, batiki nga na ke na ngai. Wana mwana? Naa na mwana mibale. Wana bana mibale baza? Baza na mboka. Baza na mboka ya yo moko? Nga moko. Otindaka mbongo kuna mpona bana? Natindela bango mike mike. Kaka moke moke ozosala. Siko botelemaka wapi na? Totelemaka kaka awa. Kaka awa? Oh. Oyo tia ndako boye, ye mpo otelemi boye. Ebo soki ozwi client, bokotaka wapi? Na ndako kaka. Kaka na ndako te ofandaka? Kaka kote navandaka, tokɔtaka wana. Siko position nini yo osalaka ya mbangu mbangu mpona 1000 francs? Na 1000 francs osala position nini? Mama, naza na mosala ya pasi, naa na mosungi te, mobali te, nini te. Sikoyo esenga mwana asali boye te, na obika nde nini? Okutaka mpe na baclient mosusu mpe boyokani, apesa mbongo, asali yo mpe makambo, apesi yo mbongo te? Mosusu mpe soki alingi nga, akopesa nga mpe 5000. So asepeli na yo, ayoki yo bien. Akosepelisa nga mpe. Wana mpe osepelisi ye lisusu. Siko bokutana mpe baclient mosusu ya bibutu mobimba, butu mobimba nde osengaka? Butu mobimba, mwa 15 000, mwa 20 000. 15 000, pas même 10 $? Awa na paka okozwa bongo te. Oh, 15 000 omona yango te, eza ebele makasi. Eza mosala ya mpasi, yaya. Ok, oza mpe yo moko te, bamisusu baza. Ndeko, kombo nani? Grâce. Grâce, yo oza na âge nini na okoli? Naa na 21. Oza trop jeune, baparent baza te, oki mpe kosala eloko mosusu, classe kotanga te? Natanga na suka na première C. Première. Baparent baza te? Papa biso akufa, mama biso aza Angola. Mama bino aza na Angola. Sikoyo ofandaka, ose retrouve na Mpaka Juma ndenge nini? Ana evanda epa mare mo, azwanga na vanda na ye. Mare wana azwa ndenge nini? Ezalaki na ndenge mpo azwa obokutana na ye, azwa yo, oya na ye na Mpaka Juma? Akutaki nga na vandi boye to na esika afanda te, na otelengana wana ki na zema mwana nga liboso. Ye mpo oza na mwana? Na mwana. Mwana moko? Mibale. Bana mibale. Bapapa bana baza? Baza te, tokabwana bango, bakenda mboka. Bakenda mboka. Yo uta na mboka te, oza noka moto ya Kinshasa? Te, nga uta mboka te, nga abotami na Matadi, me nakolia. Sikoyo oyebisa biso, otelemaka wapi, osengaka passage combien? Explique biso nano baréalité. Mais nga lukaka mbongo na paka te, nga lukaka mbongo na Bon Marché. Yo okendaka na obulisa? Loba bien, explique bien, bato baotala o. Nga akendaka nanga na Bon Marché. Yo okendaka na obulisa na Bon Marché? Obimaka no, olingaka no awa te? Asali te, bamibali nde baza pe. Ah, mibali baza te, mais bandeko no babulisaka kaka ba 1000 francs. Yo 1000 francs olingi yango te, eza moke. Te, eza possibilité eya nde moto asepeli mpasi akozala. Sikoyo kuna obulisaka na combien? Na 4000, 3000. Mais ezaka ndenge mona awa. Ya ndenge na bango te. Babika ba 2000. Te, bango bambongo ekolo na bango, nga ekolo wana. Mais bosaka mosala moko, likambo ekolo eza wana te. Ya nde nasepelaka place na rosa, bango basepela place bango barosa. Sikoyo obwakeli bango mpe obi ekolo na bango, mais ozosala yango. Biso toa ndemo, mais bapesi konene différent. Ah, yo yo omoni ya yo ya VIP, okenda osala. Ya nango VIP te, ya mpona pasi, mais na koto nde nayebani bien te. Kuna sikoyo oyebani? Kuna mpe nayebani, koto nde nayebani na bato, barelation kosa bote, mais kuna namona mona butu, oke mona molili, eyebani na bato te, bayoka mopaya. Kuna sikoyo mpe oyebani, bayebi ke oyaka obundisa na terrain kuna. Siko par jour kuna obima na mibali combien na bon marché kuna? Kuna ata misusu 3, 4, mwa 20 000, ata mwa 15 mpe nazongi nango. So okangisi mwa 20 000 na oyo okomati, ozongi na. Siko butu mobimba osengaka combien? Tumbala kosenga ata 20 000, 15 000. Babi mpe boyibaka mpe, okutani mpe na client mpe boyokani mpe mbongo, oyibi ye mpe, boyibaka mpe? Te, biso nayibaka te. Yo oyibaka no te, kaka oyo ya yo wana ozwi? Kaka oyo yanga mo nde nazwi. Yango wana siko so motu moko ya bonne volonté aza na besoin ya aide yo, ba ONG mpe ezalaka ebele oyo eza na besoin ya bajeune fille boye, bayekola ata coupe couture, bayekola ata esthétique, olinga? Naboya te, ya mosala bien. Oza sûr? À part kindumba, okoki mpe osala mosala mosusu? Oyebi mosala mosusu neti mosala nakanga maboko? Suki. Mais pourquoi pas osali kaka mosala no ya kotonga, ya kokanga suki wana? Suki mpe ekoma cher, hein. Oma motu mobimba oki okanga mpe 10 dollar, ozwa mpe. Nakokanga na boyi te, mais faut oza mpe na mbongo afunga mpe salon, oza wana mpona kokanga siko mbongo nde. Mais na basalon eza na bamadame mosusu bazalaka na basalon na bango. Te, awa na Kawele balinga te. Mpe libanda neti oyo obi obimaka libanda na babo marché, oke oluka mpe mosala kuna na basalon. Kuna balingaka te. Loba ngambo natie mwa 5 paquet nanga mèche, na obenda mwa bato, naokanga baclient baoya. Oyebi ke eza mosala ya pasi, mosala mpe ya soni. Kaka na mosala oke ozwa mpe maladi, vi na yo mpe ebebi, oyebi? Nayebi. Ntango obimaka wana, olatisaka baclient no préservatif bien, ozalaka nzoto na nzoto? Te, nalatisaka bango. So moto abimi oyo abi 100 $ passage boye sans préservatif, okolinga ou bien obosa? Naboya mpo na maladi. Oboyaka na yo, oza kwa bato awa te, bango balingaka bango nzoto na nzoto, ata 20 000 francs apesi yo nzoto, yo osala yango te? Nga alingaka te, ba plus naomesa mpe mwana. C'est bien vraiment, il faut se protéger. Vie eza molai, vie esuki kaka te. C'est bien vraiment. Ok, merci. Bamisu baza awa, baza ebele. Tala kuna caméra. Kombo nani? Kombo na nga Marie. Tala caméra, tala caméra. Kombo na nani? Marie. Oza na âge? Aza na 19. Oza na 19 ans, oyiki oza mwana moke, yopo osalaka kindumba? Eh. Baparent baza? Tala kuna. Mama biso aza te. Mama bino aza? Aza na voyage. Donc mama aza na voyage, yo otika osalaki ndumba obi obanda osala yango bandaka? Po aza te, yango na osala yango. Oh, papa aza? Papa azali na ye. Ofandaka, baparent mpe baza kaka na kati? Te, baza te, nga nde naya koya. Otangaka? Nasuki na quatrième. Suki na quatrième, quatrième primaire? Te. Makoki ya kocontinue classe eza te? Eza te, mama avoyage nde yango naya nanga koya. Mama yango mpe esekaki pako te, mpo mama voyage, soki mama responsable ata aza na voyage, ayebiki atiki mwana, kobanda otinda argent de poche. Akenda na ye. Akenda na ye. Oza kaka yo mo? Oza na bandeko? Bazali, mais place baza nde nayebi te. Sikoyo yo otikali kaka yo moko boye? Eh. Ovivaka ndenge? Explique biso, oliaka ndenge nini, ofandaka wapi, yebisa biso. Nafandaka kaka na Kawele, navivaka na via kindumba, natambola na butu, eh. Tambola na butu. Osenga passage combien? Awa na Kawele passage, so bapesi yo mbongo ebele ka 2000. Awa mpe mbongo malongo ezala te. Yo mpo olinga mosala ya 2000, nayebi ke eza mosala ya mpasi, mosala ya soni, oki ozwa mpe maladi likolo ya 2000 francs. Nayebi. Il faut tika mosala wana parce que oza trop jeune, ok? Naotika yango, so natiki siko naolia ndeni? Abe osala yango mpona kolia. Naobika ndeni? Navivaka nango, naobika ndeni? So natiki yango, naobika ndeni? Vraiment, on continue. Yo kombo nani? Kombo Rose. Loba bien, fongola voix na yo. Kombo na Rose. Tala caméra kuna. Kombo na nani? Rose? Kombo na Rose. Yo mpe tokuti yo awa, yebisa biso réalité na. Mama, naya nayaka na mobali na ngai, naye Kinshasa na mobali na bana mibale, ba deux jeunes garçons. Mobali asundoli ngai, de azonga, ngai navandi, nazovivre, naobika mabe. Mobali asundoli yo? Mobali azongi mboka? Eh, azonga na mboka. Atiki yo? Atinga na bana Mais ye mibale. moto ayakaki na yo? Ye moto ayaka na ngai. Abotisi yo bana mibale? Bana mibale, ma ba jeune garçon mibale bakoyo. Boza oza na contact na ye te? Bosolaka mpe te? Tosolaka mpe te, abengaka mpe te. Donc asundoli yo? Asundoli ngai na bana mibale. Sikoyo yo oyebisa biso, otikali sikoyo yo moko, ozovivre ndenge nini? Otekaka? Nazovivre mabe, nazoteka te mpo nazwa mbongo ya koteka. Naza ata na ndako ya kovanda te. Ofandaka wapi na bana? Navandi nsima mutu na bana na ngai mibale. Eza bana mibale. Sikoyo osala mosala nini? Yo mpo osala kaka mosala Nasala kindumba? mosala kaka na mikolo aka naolandaka banga ata mwa mifa na vivre ngai na bana ngai, tolia ata matembe. Osala kindumba kaka mpona 1000 francs, mpona bana? Bokasi te yaya, bosala se bote na obika ndeni. Sikoyo bana batangaka? Bana batangaka te, bonga mama possibilité te, mwana otanga ndeni? Oh, sikoyo kaka ba 1000 francs, 1000 francs? Ata mifa nani seka nalia matembe. Sikoyo babi ya bolata baclin na bino préservatif te so? Ayaya, tala kaka e nga kuna omeka nde komeka mpo naluka kaka moyen de vivre. Mais osalaka no yango te, yo osala no kaka mikolo mpona mikolo kaka mpo pasi eleki. Sikoyo omeki yango, oyoki yango ndeni? Ah, nameki, tala, mosala eza mosala moko ya pasi yaya, naosala kaka na pasi. So nazwi moto asunga ngai na otika yango. So moto asungi yo, olingi basungo na nini? Po bato baotala biso. Ata mo mbongo eza na koteka na ngai, nayebi koteka. Oteka, okoki oteka neti eloko? Oteka na ngai ata mapa. Ata mapa okoki oteka, otie mesano, oteki, ofandi na oteki mpe mosala kindumba. Nateki, esili bamoko, nazwa ata mwa ndako na mpe ya kovanda. Neti bakoki oede na mwa combien mpo ekoka mosala ya mapa? Ayaya, sala mpona bakopesa na ozwa kaka. Kasi pasi eleki makasi. Sala message na yo kuna, bato batalaka biso baza ebele. Moto mosusu akoki otala bo aza touché na ka na yo, asali mpe quelque chose. Biso toyaka kaka kolakisa bango baréalité, ndenge nini bino bozosouffrir. Bino nde bokoki osola na bango, olobi mposa na yo, bango baoyoka. Sikoyo papa, nalobi bosunga ngai na mwa mbongo nateka, nazwa mpe ata ndako ya kovanda. Nakotika kindumba? Nakotika kindumba. Na bana bozaka libanda? Na bana nga toza libanda, naza kutu nsima motu na bana. Ça va, merci, message na yo ekei. En tout cas tozocontinue apaka dimi, eza na baréalité nango ya basi bayaka na mibali, mibali basundola. Toyebi te mibali yango ya biso bacongolais baza na esprit nini, kosundolaka basi na bana. En tout cas esa pasi. Ndeko, boni? Bien, bonjour. Kombo na lisusu? Aida. Ah, yo nde tokutana no mokolo na to wana? Eh, Aida, bino bamonaka na bafilm ezanga. Bonjour, bonjour. Telema bien na Aida. Aida alobaka bien, ngai alinga bato abo. Soki biso masolo ezoleka ndeni? Masoloka nde botikelaka biso mwa mabeze wana. Bon, na pokwa natelemaka na nga te. Natelema te, nazwi 10 000 francs na nga, nazwi 5 000 francs. Baluka kuna. Nasomi mwa matembele na mosuni, nalie na. Olali na otelemaka lisusu te? Lobi nango kaka nde okendaki? Na ntongo wana nalongoli 2 000 francs, nasombi lipa na mai ya ti na meli 3 000 francs, nakobomisa na carte. Osala mpe carte ka wana? Carte ya 3 000, 3 000. Namoni mpe lokola mbongo esili na poko wana, nasokoli na nga, nazwi ebonga, natelemi na ngai komi oluka mbongo ti. Elekanaka ndeni ntango ozongaki wana, ntango otelemaki, elekana ndeni? Navandi, nalobi: Nzambe, mayimba mbongo batikeli ngai yango esili, sikoyo na osuka ndeni? Natelemi na nga ata na rai so mwana mobali osepela na nga, apesi nga ata mabe zero. Atelemi mobali ya liboso: mama, wapasa nako ata 5 000 francs, apesi nga na olinga na nga. O naza 5 000 te, zwa 3 000 francs. Alobi yaka. Tokei, tokoti, tosisi masolo mpe kaka bien. Asali nini? Abimi. Navandi mpe lisusu, namonaka mwana mobali mpe azoya wanako. Olobi nini? Tokota ti tokota nde yo tokota combien? Nga alobi pesanga ata 2000 te, naza na 2000 francs te, naza kaka na 1500. Nga alobi te. Sans préservatif? Nga alobi te. Yo banga maladi? Te, 1500 te, 1500 te. Napesaki olingi tosala ngai na ngai, nalingaka makambo ya baprudence te. Naboyi yango. Bopeluka 2000 francs mpo ndimika. Nzoto na likolo ya 2000 francs te, kende, ebima. Tosala. Te, ngai na obima te. Ngai alobi te, ebima, kende. Namona boye: a Nzambe, nazwaki 3000 francs, nazongisa lisusu 2000 francs te. Papa, yaka nanu. Kasi nabengaki, otiaki bafere basi mpe baza ebele, nake mpa basi mosusu, nalandi ye ti nakangi ye na bilamba: likambo nini? Nayibeli yo nini? Ngai lobi: papa, pardon, yaka na ya nabondela. O likambo nini, tanti? Nalobi te, ya toko. Wana client ozobondela ye? Eh, nazobondela ye po soki atiki nga, nayebi te soki na ozwa, soki na ozwa te. Tosali nini? Aye, tokoti na ndako, amati, azwi prudence na pasoli, nalatisi. Olatisi ye wana, boyokana combien? 2000 francs. Ye alobi ke 1500, alobi. Yo mpo ndimi kaka? Nandimi kaka, naboya, nazwa wapi? Yo mpe 1500? Okoti mpe abandi ti. Atoboka na ye me alobi papa ale kita. O nakita likambo ye alobi kita kita kita. O misa misa sikoyo nasomisa nzoto na misa kita. O zela mwa demi fois eza napesa. Abimisi mpe mwa mosusu demi fois. Demi fois wana apesi ngai. Asali nini? Asilisi makambo nyonso asali nini? Abimi navandi ti. Wana atikeli 1500 abakiselaka combien? Apusi demi fois. Ezali lokola 3500. Na 3000 ezalaki liboso. Lokola 6500 francs. Nalali natelema telema telema nazwa mobali te nalembi nanga kobeta bango bantoto yango ekomi kaka batashi tashi na bango te boye te nabebisa pongi na nga te akende kolala elela boye mwana po alali oza mpe na mwana ye navandi na bazomema nasokoli ye nalatisi ye bilamba nabondeli ye ti alali alobi ya nzambe alola na mwana boye simi fa nasala yango nini sungaka mwana alala abima lisu libanda nzambe pa okeli nga ma mwana alali ti akobima na nga libanda boye mwana mobali paza o wana ntongo nango te kaka na butu kaka na butu wana oyo tantine nazoluka place ya kolala oyi kolala epana yo ozala na ndako wana oza na mwa ndako nango ka ndako na moko na mwana o sikoyo ndako ya kolala na mwana te esalaka 20 oyo naza 20 te zwa 15 mille francs c'est une chance naluka lisusu mbongo te nalala mpo nazwa yanga oyanga 20 mille francs osali kolalisa wa 20 000 francs apesaki wana sans préservatif te nalatisa il faut latisaka bango maladi ezozana trop jeune soki okufi lelo mwana okotika mwana akoma osima simanga na mabele o papa mabele wana 15 000 francs boyokanaki butu mobimba o mabele mwana azobela bo sikoyo okoma osima mabele boye pa kasi nga napesaki ye mbongo mpo osepelisanga biloko nyonso nga alobi te nzoto mobima nsima boyokanaki wana 15 000 francs nakosimba mabele te te mabele te ye aza posaki asimba mabele amela na ye mabele alobi mabele te mabele mwana azomela sikoyo amela mabele pwana olali namoni kaka aningisi azwi kaka chapeau na nani prudence na pasoli yango alatisi na lichi abwaki mai aya kosenga lisinga alobi nini mbala mibale jamais napesi ya na mbeto ya kolala mbala liboso tolali sikoyo kaka koningisanga tolala te olalaka boye ti ntango etalani obima bino basi ya nduma bozalaka baketi ebela mbongo na nga boye soki omeki na mbongo na nga na obebisa ngo alobi bibemba mama na soki ozomeka kaka sikoyo naza na mibali na nga shikata nakosika boye naobengela bashikata nakosi kaka ndeko na biso aza pembeni ana nakosi lokola kobima nazwi mbango wana alobi simelanga mbongo wana mwana mobali yango nazomona ye esprit na ye eza mabe kaka kobomela mbongo obombisi mbongo nabongisi mbongo tolali ti ntango etalani asali nini akei nga mpe natikali na nga mpe navandi ngayo navandi sikoyo yo olingaka préservatif te mpona nini te nalingaka soki moto aye na mbongo ebele soki alobi te nga na osima na nga biloko wana te naolatisa ye te apesi nga mbongo ebele oyebi oza na mwana soki lelo lobi ozwi maladi eza mpasi mpona mwana na yo nani abokolelo mwana te naozwa maladi te mosusu okozala apesi yo mbongo bolali ti aya kobwaka mai beye papa akita obwaka mai na yo libanda ebele mbongo wana apesi yo olobi ke nabwaka mai libanda obwaka mai libanda position préférée na yo osalaka mingimingi ya vite fait na eza position ndenge naza nayebi te yo osala baposition nyonso ya vite fait neti soki moto apesi yo 1000 francs 1500 na ye ata 1000 francs ata 1500 mais neti ezalaka 1000 francs yo baclient no nyonso ata ya 1000 francs 1500 mema bango kaka na mbetu na yo na ndako na oma olalisa ye na mbetu te mosusu otya tapi na se bolali na se o tokende kuna na mbetu toa liboma mbeto mwana na ngai alali na matisa na likolo ya misengisa tolala ngai nango na ta mwana azala mwasi mwasi sikoyo ye mpe azoya ye mpe olandaka lokosala ngai napekisa ye te soki aza kosala kosala oza mpe fier na mosala ozalaka fier na mosala ou bien un jour oke otika mosala o bon mosala mpona natika otika na kati ya motema yo okanaka nini vraiment raison na nini na carte namoni te nasomba mwa tololoko mosusu mwana nanga mpe oki mpe oteka na coin osali mpe mwana makambo nga nazosala nayebi te nde bana mibali mosusu bazotambola mosusu akotambola na kisi ya mabe atikeli ya na mbeto ezwi to ezwi mwana c'est ça barisque eza ebele ata kaka waka na kobimisa okozwa ata 2000 francs ka na place ya libanda nanga nde masanga nanga nateki so nateki masanga ata bamaki na jour ya badimanche nanga bamaki il faut combien pour ça ata mombongo. mbongo moko ya bamaki, faut ozala neti na combien? Tosambaka nani, mwa plateau moko ya maki ezalaka 20 000. Soki olingi oteka ata deux plateau, 40 000 francs. Nateki na nga po mosala biso tosala eza mosala ya mabe. Okotelema na baplace ya saleté boye, ti ndenge mibali mosusu mpe tozalaka bango sapi, toyebani biso na bango te. C'est ça. Soki batikaka bango na bama Bandoki mpe. Oyo bazalaka na bakita mo, bazala butu butu, tozoyebana te. Fallait kotika, eza mosala ya mabe. Donc yo okotika na yo? Soki nazwi oteka mbongo. Otiki yango vraiment, otiki? Natiki. Mais soki moto ya bien, moto mpe azangaka koyiba te, aye na ndenge ya bien, tosololi, tosololi na ndenge ya bien, omona ata atikali nga mwa 5 mille francs. Akoyibi. Na mbongo ya maki te, naoyeba lisu te po naozongisa miso nsima. Ozongisa miso nsima, okoyiba lisusu te? Te. Okomi no koteka. Mais soki ozwi motu moko ya bien, bofandi na bino. Mwa mobali moko. Nzambe mpenza atindeli nga, po mibali mosusu baolingaka biso kaka na yekisa influence. Sa namoni oyo asepeli nanga, natali mpe comportement na ye. 2 jours oyo biso tozovivre, nga na ye, natali comportement na ye, na tiki. Wana mpe faut bongisa bizaleli, mpo dernièrement olobaki mpo ozalaka impoli makasi. Yo mpe faut bongisa bizaleli mpo ofanda na mobali. Omona boazo ya kaka kokota, aotala miso kaka na ndako na yo na basuka, aotala place otikaka mbongo to mpe okolalisa telefone boye, aotala, aotala. Papa, nga nabengaki yo nde te, kota obokaka miso kuna na valise, oluka nini? Yo mpo bwakaka miso boye mpo olinga koyiba, ye mpe moyibi. Okanisaka lokwa moyibi, bobebani ka boye. Yango wana babengi biso kaka baimpoli, bandumba, tolingaka mabala te mpona ti. Voilà, merci cher internaute. Bozoyoka, en tout cas, tobandi na biso kochuter malembe malembe, tobandi na biso kochuter. Mwa mot de la fin, koloba nini na bato bazolanda biso lelo? Lobi soki toye lisusu, motu moko asungi yo bien, mwa ONG moko boye esungaka bajeune fille, balakisa ata coupe, couture ou bien esthétique, bamisala ya maboko, okondima kokende koyekola mosala maboko mpe lobi osala mosala moko oyo ezala fierté mpona yo na mwana na yo, bien okoboya na yo? Naoboya te, naoboya na nga te. Ndenge namona bajeune fille bazosala na bango mosala ya machine, eza kaka bien. Baotongela baninga na bango barobe, baosimbaka mbongo. Mosala wana eza mabe te. Mosala mabe no biso tozosala moi moi, butu butu, wana mosala ya soni. Mbala mosusu okotelema na libanda boye na ba 23 heures, luba bakulu na baye bakobomaka boye, okufi. Ya mosala mabe. Soki nazwi mosala ya malamu.